Soki liloba moko Mais etuti si biso nous nous makasi, inclinons devant cette kasi parole, soki nous biso saurons tokomikitisa liboso ya liloba oyo, tokoyeba que ete dans toute exhortation, et c'est na ce qu'écrit liyendisi nyonso, aussi l'apôtre qui a écrit la lettre ou soki les lettres, totaleli lokola ndeko Polo il écrit akomaki une exhortation mikanda ou une oyo ya correction nous rend kolendisa, premièrement triste, ye alobaki elle ete fait mal, na kolendisa ntango mais mosusu elle ebandaka kopesa produit biso un mawa, bon fruit, kasi na un suka fruit yango ekobota de mbuma oyo ya justice sembo pour le salut. oyo etali lobiko. Dans la parole que nous avons déjà Na nzela ya entendue, liloba oyo biso il y a toyoki, en effet plus que ce que nous voyons et ezali koleka percevons meme oyo mpe biso tozali superficiellement. komona likolo Partout na où le likolo. Seigneur fait quelque chose, Bisika nyonso Nzambe azali kosala l'ennemi eloko, n'est pas très loin. moyini azalaka Et mosika c'est te. justement là Ezali nous nde devons wana être sur nos gardes. ebongi na biso tozala na Et komikengela mingi, ce, pour chacun d'entre nous. mpe moko moko Car kati na biso, mpo na ete l'ennemi s'attaque une fois à celui-ci, molima une fois moyini à azali celui-ci, une fois kobundisa à celui-là, oyo et abundisi ainsi de mosusu, suite. abundisi Et quand il a buti, attaqué tout le monde, soki il abundisi biso recommence. nyonso, ye abandeli lisusu. Mais si nous le savons, Kasi soki biso toye sosoli makambo oyo, alors nous laissons cela de côté tokobwakisa yango nanu dans la pembeni manière, la mesure du possible et na nous ndenge essayons de oyo tokoki servir le Seigneur et kosala de ne pas mpona ete commettre biso la même erreur. tosalela Nzambe mpe Heureux tokoka l'homme qui comprend ce que kosala ça mabungu signifie lisusu wana te. Esengo na moto oyo reconnaître ses azali propres koyeba ete erreurs koyeba et mabunga na ne ye ye pas mei les commettre à nouveau. mpe azozongela yango Il ne lisusu s'agit te. pas toujours des grandes choses. Ezali kaka te makambo Parfois, minene. si ou parfois il faut dire, Ntango mosusu ebongi na parfois biso s'il faut toloba dire des ete choses koloba qui makambo peuvent oyo arriver aux oreilles des personnes soki ekomi na matoi ya bato qui l'ont, des personnes que l'on a peut-être en esprit, ntango alors mosusu on bandeko causerait des oyo dommages encore biso plus tozomema na importants motema que ce ekoki que l'on vraiment kobebisa veut lisusu justement dire. koyokana na biso. Quelqu'un doit de l'argent à l'autre et une Tozwa troisième personne na dit, lolenge mosusu tu ete ne mutu moko récupéreras plus jamais aza na l'argent de cette niongo ya personne. mutu Et cette bosongolo, personne le kasi dit sans mosusu akoki kolobela ye ete tala mutu wana arrière-pensée. opesaki niongo na yo, ye Cette akozongisaka yango deuxième te. personne Kasi moto oyo nkolo ya niongo retourne alors vers la azongi epai première ya moto personne oyo lui dit, apesaki imagine-toi niongo na ye, alobi que ete yoka makambo telle bayebisi sœur a ngai, dit ceci ndeko mwasi et moko boye cela. alobi na ngai boye boye Et boye. ce n'est pas du tout mal intentionné. Tosalaki yango na ndenge ya Connaît mabe toutes te, les personnes impliquées, mais la mais détresse n'était pas yango dans la première ekobota expression. ekobota Oui, makambo c'était mpona ete irréfléchi. oyo moto ya La liboso détresse, alobaki ntango mosusu c'était alobaki que na la ndenge moko ya personne à mabe te, qui ça a été kasi confié ou mutu dit oyo aille à sikoyo nouveau voir l'autre et dise, akendaki kolobela ndeko oyo imagine que azalaki na quelqu'un problème a na dit ye, ceci et cela. koyebisa ete ndeko oyo alobi Et boye alobi voilà boye. que non seulement la fumée Wana sort tala de la ete cheminée, mais opelisi aussi le moto feu mpe milinga parce ebele qu'on a sikoyo soufflé ekomonana beaucoup de vent. mpe ekobima na L'histoire. bisika oyo milinga ebimaka. Si Kasi nous nde comprenons soki biso qu'à tososoli chaque fois na ntango nyonso où nous ne devons vraiment parler ebongi na biso toloba entre kaka nous de kaka ce dont nous devons parler, makambo et le oyo reste, tokoki koloba oyo ya nous le malamu faisons avec celui ou celle qui est concerné. kaka Alors, na mutu nous oyo pourrions nous yo oza na épargner ye beaucoup, beaucoup de na chagrin. problème wana, Mais tokoevite je dois makambo moi-même ebele apprendre ya que nous kotutisa bato devons motema. tenir nos langues Ebongi na biso en repli, tobatela car lolemo na c'est biso là le vrai problème. mpona ete Le yango nde problème, ce n'est pas esika l'enseignement. likambo ezali monene. Mais aujourd'hui, Likambo j'ai dû ezali lire lelakisi quelque te. chose dans la prédication de Frère Branham que Lelo nous sommes en train de natangi traduire et likambo moko ça na m'a mateya ya véritablement ndeko touché. Branham ntango biso Et tozali j'ai kolimbola dit, yango je mpe le etuti ngai makasi na répète motema très mpe nalobaki sur ete les nakoyebisa frères qui yango na servent ici bandeko dans la awa conférence. na Et katikati Frère na Branham dit, lisanga. l'Église Ndeko sera, Branham alobi ete l'assemblée sera toujours comme lisanga le berger. ezali Oh, kolanda j'ai naturellement oyo pensé, mutu oh na bango azali Sauveur, kosala si to ma langue pouvait être leader fixée na bango comme azali étant kolinga. et mon Ya ngai nez, nakoloba je ete ne soki lolemo l'approcherais na pas ngai du tout. ezalaki na place ya Je zolo, la tiendrais en nakosimba bride yango pour mpo neningana l'éternité, car lingana je te, sais combien mpona elle toyebi crée de ete problèmes. ndenge nini lolemo Alors, ezali j'ai kocreye dit makambo ebele. que tout le monde se mette au travail. Ebongi te biso Qu'est-ce nyonso qui ne va tokɔta na pas? mosala, me eloko nini S'il y ezosimba a de te? la détresse, Soki alors Je l'ai Kobukana moi-même causé. mitema ezali Parce biso que moko nde tous ceux tozali qui koluka viennent au yango service divin suivent la direction mpona de ete oyo celui qui se nyonso tient à la azali parole. koya na kati Oui, na frère. lisanga ye Oui, frère azolanda Rose. oyo Oui, azali frère motei Schmitt. na bango. Cela m'a beaucoup touché. Et si en plus nous devons représenter ou bien Soki biso mpe tokoki nous tenir là pour les kotala lacunes, les erreurs, les détresses aussi, ba détresse to bulembu de ya moko notre na côté, moko, nous faisons yango de notre mieux pour ekozala apporter la malamu parole. te. Et Liloba frère akoki Branham komemama na poursuit en ndenge disant, si le prédicateur est bruyant, alors esengami l'assemblée te. est bruyante. Si Ndeko le Branham alobi ete prédicateur soki secoue la tête motei en chantant, alors azali l'assemblée moto oyo secoue la azali na tête nguya, en azali chantant, ainsi koningisa, de azali suite. kosala boye, Il dit koningisa parfois motu, les gens n'ont pas alobi ete touché l'Esprit de lingomba mpe Dieu, banda mais kolanda paster na bango. l'esprit de celui qui se Mingi tient devant. bato bazali Oui, kolanda liloba te, et kasi baolanda cela nous bazozwa arrive, molimo et cela nous ya arrive à oyo tous. azali motu ya Nous voulons lingomba na l'Esprit de bango. Dieu Biso tolingi nde molimo na et Nzambe, pas d'autres esprits, n'est-ce pas? kasi milimo Mais ce misusu sont te. parfois des expressions qui peuvent te faire tomber à la renverse. Et alors, c'est Makambo ça wana vraiment misusu ekoki jusqu'au kokweyisa plus yo profond de soi-même. mpe okoki Croyez-moi, kokweya te je na ne me katikati ma contente na pas de kondima na traduire les yo. prédications, je dois les prendre Ngai à nakoki cœur. Il kosuka faut kaka te véritablement nakokaka que je kolimbola m'examine mateya dans tout ya ça. ndeko Branham, mais fo Mais la parole nakantia yango na que nous motema na avons ngai. entendue ici de Kasi manière liloba oyo si toyoki na exhortante esika oyo vise na à ce que lilondisi, nous soyons yango en ezali bon kolakisa biso terme ete ebongi na avec Dieu tozala et na avec koyokana les uns na et les Nzambe autres. mpe biso na biso na Et c'est lingomba. parfois, ce n'est parfois pas très facile. Ezali pete te Être en bon terme avec le Seigneur, kozala bien na Nkolo. ça va encore un peu, Yo kondima mais boyi ngai naza bien na Nkolo, maintenant vient le kasi point. oyo etali Notre makambo makasi relation ete mutuelle les uns koyokana avec les autres biso na biso reflète en effet na notre katikati relation na avec le lingomba. Seigneur. Ce que nous Yango ezolakisa faisons nini oyo les biso uns pour tozali les autres, nous le na faisons lingomba pour na, le na, na Seigneur Nzambe na qui biso. a Oyo fait biso tozosalela cela baninga en nous. biso na biso, yango mpe Notre tozosalela attitude Nzambe. les uns envers les Ndenge nini autres tozali kobika reflète moko likolo na mosusu, notre attitude envers notre Seigneur. yango nde ezali Ah kolakisa oui, ndenge tozali kobika mpe na Nkolo. si nous saisissons cela Soki de ce tososoli point de yango vue malamu ou de cette façon, na lolenge wana, et pas seulement cela, kaka mais ndenge wana que te, nous le prenions très au sérieux, que mpe nous tozwi yango disions ezala eloko ya Seigneur, motuya kati na biso, toloba ete si Nkolo, mon attitude envers mon frère soki et ndenge ma na ngai ya sœur, kobika na bandeko ma na manière ngai basi to d'agir, mibali ezali ma manière malamu de te, penser ndenge na ngai ya et tout ce kokanisa qui en fait mpe partie, nyonso ezali si kosala cela en zingazinga na fait ngai, te concerne, yango nde ezali kotalipala mpe où yo. et comment est-ce que je me tiens alors dans ta présence? Ndenge nini ngai sasa Je epi vous nakoki dis, kotelema liboso na yo? nous serions très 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 vite aidés Wana si nous Nkolo pouvions akotia biso liboko na ye mpe akosalisa mettre biso, cela un peu sous contrôle. mpe Car ye moko Dieu nous aurait alors akosunga sous biso, contrôle. mpona ete Nzambe Imaginez-vous ye nde un akozwa instant sikoyo que tous ceux qui laissent contrôle na libre biso. cours à leur langue et à leur Baoyo nyonso baza pensée, kotika ete lolemu selon na la bango devise, elandaka la oyo devise makanisi que na bango les ezali pensées sont kosala, libres, qui na peut ndenge bato bazoloba ete les makanisi deviner? moto C'est nyonso ce akoki que nous kokanisa, chantions autrefois quand nous étions jeunes. ndenge tolaki koyemba Et ils laissent leur pensée et leur ntango langue tozalaki bilenge, baza libre, ou kotika laissent libre cours à leur pensée et makanisi leur na langue. bango ekokana na Mais oyo bango bazali koloba na lisent monoko na parce que monoko na bango. l'homme devra rendre compte de toutes Boyebi les ete paroles moto inutiles qu'il prononce. akorendre Une chose compte devant tellement Nzambe sérieuse. na maloba Vous nyonso ya savez, pamba un oyo frère azali qui koloba. s'est aussi tenu ici devant Boyebi une ete fois, ndeko moko il ayaki nous awa l'a mokolo mosusu bien kotala dit biso à tous. mpe alobi na biso Il nyonso, dit, Dieu n'a pas seulement circoncis mon cœur, mais alobi ete aussi ma Nzambe langue. akati kaka Mais ngenge na motema na c'était ngai te, facile à me dire qu'à na faire. lolemu na ngai On peut mpe. dire cela de la bouche Okoki koloba yango na ndenge ya et monoko, nous affliger nous-mêmes dans notre cœur. me kati na Mais la motema na chose biso n'est pas tozali ainsi. koyeba ete makambo Donc, ezali ndenge wana le te. Seigneur veut que nous devenions tous raisonnables Nzambe et que alingi nous ete nous tozala baoyo comportions les nyonso uns avec bazali les kokanisa autres, au malamu moins comme mpe les non-croyants se tokoka comportent entre eux. kotambola na bandeko na Car, biso que kobika vous na le croyez bango ou non, malamu. les Soki non-croyants otali bato ont na mokili, beaucoup plus de décence bango que les bazali na croyants. koyokana mingi koleka meme L'un bandimi. n'écraserait pas l'autre Moko de la akoluka sorte. te Ils ont un akweyisa certain moninga, comportement. baza na Mais ndenge na chez bango ya les kobika. croyants, Kasi na bandimi, parfois la détresse est si okomona grande ete parce kobanga que ezali nous makasi, ne respectons pas mpona ete les biso règles tozali kolanda générales de la vie. oyo ezali Et mobeko si Dieu na bomoi nous te. aide à le faire, Soki Nzambe alors nous asalisi biso serons aussi tokoka aidés kolanda yango, wana kaka nde afin que tokosungama nous na kowuta laissions na simplement Nzambe. les choses Na terrestres dans ntina le ete domaine terrestre. totika makambo na mokili Regarde, ezala mpo na il mokili. arrive parfois que chacun, Ntango quelle mosusu que soit tozali la komona situation dans ete laquelle il est, est déjà mutu assez de kotalelaka difficultés avec sa bakondition aza situation. na yango, aza deja na Et bapasi il na ye, n'est pas nécessaire que me d'autres viennent esengi te encore boya la lisusu compliquer kobakisa au ye lisusu lieu de venir baproblème aider. na Alors, makambo oyo ye que azali na yango. faire? Nous devons donc Ebongi na viser biso à nous toyeba servir ndenge nini les ya uns les autres, kosalisana à nous moko aider likolo na mosusu, afin de cheminer, na à nous ntina aider ete à cheminer tokoka avec kotambola Dieu. na ye Surtout, nous ne devons rien elongo. laisser accumuler dans Oyo notre ezali koleka cœur kati na motema contre na biso, qui que ce soit, towumela na peu kobombaka importe makambo ce que te c'est. oyo etalelaki Même moko entre nous, likolo na mosusu. nous Non, pouvons dire tranquillement, même tokoki s'il s'agit de koloba chanter ou de jouer les ata instruments, nous pouvons lokola na dire, kati na biso, mon ata etali Dieu, koyemba, n'y a-t-il pas de sagesse qui vient d'en okoki haut, koyebisa bandeko na dans yo, le me ciel, Nkolo qui peut nous être donnée sur la terre, Nzambe akoki pour que kopesa nous biso te puissions mayele là aussi faire mpona ete preuve de tokoka bon meme koyemba sens malamu. sans être offensé? Le Seigneur a pourtant dit, si quelqu'un manque de Nkolo sagesse, aye nde alobaki ete soki il le moto demande à azangi Dieu, mayele, selon Jacques 1, verset asenga 5. yango Mais je vais vous dire epai une na chose ce Nkolo, soir. kotalelaka Nous sommes mokanda entre ya nous Jacques chapitre 1er ici et on peut tout dire. na verset 26. Notre Awa détresse tokoki koloba nyonso. consiste à toujours reconnaître où l'autre a un manquement et Jacques chapitre jamais 1er, pardon, verset où 5. sont nos propres manquements. Biso tokoki Ça, kosala la détresse. Et la Bible dit koyeba mabunga ya bato, me oyo ya véritablement, très biso moko tozali clairement dans kotala Jacques, yango te. si quelqu'un manque de sagesse, qu'il Biblia le elobi demande à ete Dieu. soki moto Oui, si tu azangi manques mayele, d'argent, tu senga yango le epai na sais très Nzambe. bien et tu dis, s'il Soki te yo lelo plaît, oza na mbongo pourrais-tu te, okoki kokende m'aider? epai ya moto, Alors le osengi, olobi besoin est ete là, ndeko, on yo okoki kosalisa reconnaît ngai te, que c'est dû et on mpe sait moto que le besoin est akososola là, on ete demande et on reçoit. réellement oza na Mais où besoin est-ce yango nde que ozali on ressent, kosenga. on remarque que la sagesse manque? Kasi soki yo ososoli ete Je yo veux ozali na dire, mayele te, quelqu'un qui a un portefeuille ici, il sent que ça soki devient lokola par léger exemple ete na ici, kati na posi en na haut, ozomona ete dans la eloko tête, et ezali lourd te, dans le cœur. Mais comment ressent, remarque-t-on le manque de okososola yango sagesse? ete Je vous le demande nazangi. ce soir, frère Rousse, Me frère ndenge Jules, frère nini yo Tiger, okoki et les kososola frères ete ici ete devant, yo ozali na comment mayele te? pouvons-nous savoir quand nous Ndenge nini manquons tokoki de koyeba sagesse? ete Je biso n'avais moi-même tozali pas na réfléchi à mayele cette te? pensée auparavant. Je suis arrivé ici sans savoir quoi que ce soit, Lokola ngai mais nayaki ça awa, me nayebaki vient te à ke l'instant. eloko nini Comment nakoloba awa, constates-tu? me Comment ndenge est-ce que nakomi awa, tu constates nasengi qu'il naloba yango, manque de sagesse? koyeba Tout le ndenge monde nini pense yo toujours okoki avoir raison, pourquoi pas? Mais koyeba il n'y a ete yo pas ozali na mayele autant te. de droits Bato nyonso baza kokanisa ete bayebi que makambo, nous le prétendons. me ezali lolenge Quand wana te est-ce ndenge que biso nous tozali constatons kokanisa. Ntango qu'il biso tozali nous manque, kososola qu'il ete me manque tozali de kozanga sagesse, oyo ezali voire même la mayele, demander à Dieu? ebongi na Je biso vous ai donné tosenga yango l'exemple epai na tout à l'heure. Nzambe. C'était un manque clair de sagesse. Si quelqu'un fait déjà une remarque, Soki c'est moto déjà asali le premier manquement deja parce remarque qu'il s'est moko confié à na une motu, personne. Mais si yeba on ete l'a, ezali deja kozanga mayele. si on le dit à quelqu'un d'autre, Soki yo alors sikoyo et okei deja l'autre kolobela yango na moto alors mosusu sort de ses likambo gonds, wana, moto alors wana c'est un akobuka manque na lisusu total de makasi, sagesse. elakisi ete yo mpe Combien de ozali fois vraiment ata na avons-nous mayele fait moko de te? gros dégâts Bozoyeba te seulement mimbanda par mbala une mboni biso déclaration, tosali une badega remarque, ebele na simplement parce badéclaration ezali que nous kobima na n'avions monoko pas na la biso. sagesse de Mpona voir nini? ce Parceke que cela tozali na mayele impliquait de te mpona dire ou koyeba de ndenge faire nini okoki telle ou telle koloba chose. likambo boye Ainsi, to boye. Na ntina na yango, il nous manque, ezali kozanga il me biso manque, il nous manque manque à Ezali tous kozenga de la biso sagesse. nyonso mayele. Je ne pense pas que nous manquions d'enseignement, Nabanzi te ke ni biso de la tozangi prédication de la parole, mateya, ni de non, tout ce que Dieu a préparé pour nous. to nyonso Nzambe abongisi mpo na Mais biso parfois, te, il nous manque de la sagesse kasi parce nde que mayele nous nde ne ezali kozanga savons biso, pas apprécier, mpo nde nous ne tozali savons pas kososola te voir nini ce que les choses apportent et oyo produisent, tozali mais koloba dans le ezali sens kobima négatif quand komema on oyo dit mabe n'importe na quoi. mitema ya Alors baninga. si nous pouvions dire au Seigneur à partir Soki biso d'aujourd'hui, tokoki koloba na oh Nkolo mon lelo oyo, Dieu, o Nkolo na nga, accorde-moi la sagesse. pesa ngai La mayele, sagesse de mayele m'examiner ngai moi-même. moko nakoka La komitala, sagesse et la grâce mayele mpe ngolu d'estimer mon frère nakoka kotombola au-dessus de moi-même. toujours La ndeko na ngai sagesse likolo na ngai, d'accepter tout ce qui mayele est oyo fait ya pour la gloire de ton nom koyamba nyonso oyo ozosala et na bomoi na nga de mpo na m'en lokumu na réjouir Nzambe, et d'y adhérer ete nakoka intérieurement. kokota mobimba na makambo wana. Je n'ai pas besoin de le cacher. Ngai nakoki kobomba yango te Je na miso peux na me Nzambe, réjouir de tout. nakoki Si komisepela les na nyonso. trompettes sont jouées, je Ata me sens bien dans banzembu le cœur. ebetami Si les ya kitoko instruments ezali jouent, malamu, banzenze je me ebetami sens ezali bien malamu, dans tokoyoka l'âme. malamu. Si les chantres chantent, Soki bato bazali koyemba gloire à Dieu ezali pour mpona chaque lokumu na cantique. Nzambe, po bakorisi Et bazali kosala si mpona il y a nzembo un nyonso. cantique qui n'a pas été une bénédiction pour nous, Mpe awa soki ata nzembo le- moko y esepanaki na a-t-il biso eu te, un cantique qui n'a pas été une ntango bénédiction pour nous mosusu lorsque nous étions assis ici ntango avec la tovandi paix awa de Dieu dans loyembo notre moko cœur esepelaki na et que biso nous te, écoutions? ntango tozali Cela koyoka dépend sans doute aussi de notre propre état d'esprit, wana ezali pas kotala toujours mpe seulement ndenge moto na des moto paroles ou des ayaki na cantiques. lingomba. Et cela concerne également les instruments. Mpe Il ntango faut le mosusu dire aussi ezali parfois. Et mpe je pense qu'il faut banzenzi oyo toali encourager kobeta les yango eza quelques malamu talents te. que nous avons Ebongi na biso parmi les tokoka chantres. kotombola Oui, batalent to pour boyebo les mpe instruments, baoyo quels qu'ils bazali soient, car koyembela cela biso na n'amènera bakorale. personne au ciel. Me malgré De toutes nyonso les wana façons, toyebi c'est le ete Seigneur nyonso qui wana doit le eloko faire. moko te ekomemela Mais biso ekomema voyez, biso nos na likolo. frères, et qui que nous soyons, si nous annonçons la parole ici, soyez honnêtes. Tokoka kozala Sommes-nous na des sembo ntango prédicateurs? tozali Si koyoka vous liloba entendiez to ici koteya les gens liloba awa, formés, ou si vous entendiez soki formés dans oyoki des écoles, ah oui, vous pourriez bandeko être oyo oyo fiers de bazali telle koteya de telle bauti personne na ba s'avance ici, ils savent kotangatangaka na exactement makambo na comment une Nzambe, prédication est okomona construite, ete comment une ndenge nini prédication est bazali présentée. kobongisaka Sauf bamateya qu'ils na ne bango, savent peut-être pas ce que Dieu dit. kasi Mais bango nous ne bazali sommes pas koyeba des te gens nini qui pourraient Nzambe maintenant azali kosala sasa avoir ipi. Kasi biso tozali bato un mot oyo à dire quelque part. tozali C'est na makoki peut-être sasa la ipi ya même koloba chose eloko avec les moko cantiques, avec les instruments, mais nous sommes esika tous songolo ezala ata banzembo, doués pour cela. Et mpe donc, Nzambe nous abongisi devrions biso nyonso avoir na ntina la na ye. grâce de vraiment tout accepter. Il n'y a pas Toyebi si ete longtemps, ngolu je le dis epesameli maintenant biso. au risque que l'on sache qui c'était. Lelo nazali kolobela Lorsque bino le mpe dernier nalingi visiteur de kokota Pologne est na venu mozindo ici, te. notre Ndeko frère na biso moko ayaki kotala biso Tadek awa, Kupka, kombo na ye il a Tadet fait Kuka, ici une visite pour la première fois. ayaki kotala Et biso avant la mbala liboso. première conversation qu'il a eue avec moi, Mokolo il était ya tout à fait liboso horrifié. asololaki na Il ngai m'a dit, imagine ebangisaki que ye j'ai mingi. rencontré un frère Abi ete tala ete qui a nakutani na ndeko tout de moko suite fait des mbala remarques sur moko les frères abandi qui kotonga servent dans na l'assemblée. bandeko oyo bazali kosala na kati na lisanga. J'étais content d'être assis. Ngai asepelaki Et il kovanda. dit, imagine-toi, Abi ete tala, je viens ici pour la ngai première na fois. ye awa mpo na mbala Et je ne liboso, connais ni le frère, ni ngai les frères qui nayebi servent. motu moko awa te. Et dans la première conversation, Kasi kaka na mbala moko baye koyebisa nga mabunga bien aimé, ya bandeko awa, je dis cela ici, mpe ngai même nazoyebisa pendant bino que awa, notre visite de la DDR est ici. ata bandeko na Et biso qui que ce mosusu ya soit, ba DDK mpe bazali awa to bamisusu, si nous n'avons pas la grâce de nous soutenir les soki uns biso les tozali na autres ngolu te ya koyo devant Dieu, se supporte baninga alors je ne mosusu sais likolo na pas bamosusu wana, comment nous pouvons nayebi aller de te l'avant ensemble. ndenge nini tokoki kokende liboso biso Au nyonso. lieu de dire Olie à ya un koloba frère ou à des ete gens qui viennent nous na rendre bandeko visite bazali quelque koya kotala chose qui biso les bénisse, makambo ekoki kopambola bango, nous devons Et même si nous avions raison, et Ata là, je me réfère à ce passage biblique que nous avons lu tout à biso l'heure. tozali na raison wana, tokozongela na David passage oyo avait-il le droit de manger ces pains de proposition qui étaient kotala oyo elekaki réservés na David seulement aux ntango ye sacrificateurs? ayokaki nzala, aliaki mapa Qu'est-ce oyo oyo que c'était? esengamaki kaka na basacrificateur. Yango Il ezalaki était nini? à la fuite. Ye azalaki kokima. Il fuyait Saoul. Azalaki kokima Et Saul. Achimelech, Mpe le Achimelek, sacrificateur, ntango lui bakutani dit, na ye, sacrificateur alobi na ye, quand il est arrivé, ntango ye j'ai faim. akomi, ayebisi bango ete naza na nzala. Et il lui répondit, Mpe ye je ayebisaki n'ai bango, pas de pain ngai ordinaire naza na lipa dans ma maison. oyo ya kolia ya bato nyonso te. Selon 1 Samuel 21, 5. Soki otali na 1 Oh, Samuel 21 5, l'homme a faim kasi et tala l'autre, ete le moto wana sacrificateur, dit, azali na je nzala, n'ai pas de pain kasi nganga ordinaire dans Nzambe ma alobi maison. nazali na mapa Oui, te oyo mpo na l'estomac bato grogne nyonso. quand Me yeba même. ete kuna Et il lui répond, libumu je na ye ezalaki n'ai kosenga. que du pain Ayebisi eke ngai nazali kaka na lipa consacré. oyo epambolami mpo na Alors lingomba. David s'est peut-être Mpe réjoui en David ntango pensant, mosusu akoki kokanisa aujourd'hui, eloba ete je lelo ne oyo mange pas du pain ordinaire, nakolia mais mapa ya aujourd'hui ndenge je nyonso mangerai te, du pain ngai consacré. nakolia oyo oyo Est-ce que c'est bon? lipa oyo Le epambolami mpo na Seigneur Nzambe. dit que Nkolo c'était alobi bien ainsi. Oui, les ezalaki malamu scribes, na ndenge s'ils wana. avaient été là, ils auraient fait Kasi exactement soki comme bascribe avec les bazalaki wana, disciples, bango balingi avec le champ basala de blé, ndenge moko avec les kaka épis, balobaki na seulement des badisiple critiques. kuna Le na frère bilanga Branham ya, dit que la ya, ya, critique ya, ya blé. détruit Oyebi ete oyo ezali kotonga l'église la plus florissante. ezali kobebisa lingomba ata oyo ezali Nous monene. devons vraiment prendre conscience une Biso fois pour ebongi na toutes que nos biso tozala paroles na bokebi construisent ou mpona détruisent. ete toyebi ete Soit nous liloba nous nyonso ezali swati soit nous kotonga, rassemblons, swati soit ezali nous kobebisa. dispersons. Biso swati tozali Soit nous kotia na lisanga, tirons swati à la tozali même corde, kobebisa. mais de Ntango préférence mosusu du swati même tozali côté. kobenga, Car une kobenda corde biso a nyonso aussi tu deux singa côtés, deux oyo oyo extrémités. Beaucoup na disent, ndenge oui, na nous sansu tirons sur la moko, même corde, me et kasi si soki l'on oyo aza regarde bien, kobenda oyo ils mpe bamosusu baza sont kobenda, des côtés opposés. ezali Oui, nous na n'en avons pas ntina besoin. moko te mpe Et toza nango si na c'est la botinzi même corde, bosonga te. alors s'il vous Kasi plaît, soki biso tozali kobenda du même singa côté, moko, à la même ebongi ete extrémité, tovanda mais nzela moko pas biso nyonso to des, à tobenda des extrémités contraires ou eno opposées. tokende kobundana À quoi biso na sert biso. alors la même corde? À rien Ekosala du tout. nini oyo kuna Alors, les kobenda débats koto et misusu bien koto oyo? aimés, il y aurait Bandeko na tant de choses ngai à dire. Les voies de Dieu sont balingami, parfois boyebi étranges. ete Et banzela na là Nzambe où ntango nous mosusu pouvons moya voir kososola des yango eza erreurs te. et émettre des Epai yo critiques, le ozali Seigneur vient komona mabe, balayer tout cela. yebi ete Nkolo akoki N'avez-vous pas kolongola yango lu nyonso. lorsque David a eu faim, Omoni ete ntango David qu'il azwaki est nzala, entré dans la maison de akoti Dieu na et qu'il ndako a na mangé Nzambe le pain de mpe proposition ale qu'il mapa n'aurait pas dû oyo manger, selon ezalaki Matthieu mpona 12, verset epambolaki 3. mpo na Nzambe. Et on ne lit Soki otali na nulle Matthieu part 12 que 1 à 8, Dieu lui en voulait. okomona esika moko te Savez-vous ke Nzambe alobi à mabe qui na ntina Dieu na en yango. voulait? Oyebi Pas na à banani ceux qui oyo ont Nzambe été dans azali le kotalela? besoin ici et là Ezali et te qui na ont baoyo baza peut-être na fait des posa awa choses un to peu hors du commun. mosusu to bazosala Dieu makambo ndenge n'était oyo pas ozali du tout en kokanisa na colère yango contre te. eux, mais Kasi des Nzambe azali critiqueurs, kotelemela bato oyo bazali nde oh, kotonga, des critiqueurs bato oyo obe na bango qui kotonga ne baninga, s'occupaient pas du tout oyo de la bazalaki chose, ils les en voulaient. kotalela likambo Bien-aimés, na ndenge kaka ya nous mabe. n'avons plus de temps à perdre, mais Bandeko nous devons balingami, nous toza laisser lisusu na dire ntango les uns oyo les autres ya que l'amour de Dieu koperdre qui te, s'est kasi ebongi manifesté na à biso Golgotha, à toyebi Golgotha ete bolingo na doit se Nzambe emonisamaki manifester kuna en na nous Golgota, et mpe par bolingo wana ifo emonana Parfois, katikati na biso. on rencontre aussi Ntango des mosusu personnes tozali kokutana qui na ne bato reçoivent pas entièrement et pleinement la révélation oyo de la bazali parole de Dieu. kozwa liloba Bien-aimés, na mobimba na yango te. qu'est-ce qui nous rend bienheureux? Kasi nini ezali Pas kosepelisa biso? l'enseignement, mais c'est la foi en Jésus-Christ, le Fils Ezali de Dieu, malakisi te, qui a versé kasi son moto wana sang azala à Golgotha na kondima et qui na a mwana donné na sa Nzambe vie. oyo asopai makila nde na Golgota Et mpe apesaki Paul, bomoi ce na ye. grand homme de Dieu, Mpe écrit, Paul, moto monene na quelqu'un Nzambe, est alobi de notre avis soki moto mosusu qu'il azali na se ndenge na ye ya kokanisa, fasse révéler par Dieu, selon Philippiens 3.15. kotalelaka Philippiens L'église du 3:15, Seigneur doit devenir un lieu de boyebi ete lingomba na sécurité où on Nzambe se fo sent ezala bien, esika un lieu oyo où ya chacun se kobomba sent bato, bien. epai moto nyonso azomona L'église ete ye azali ou mana l'assemblée, kobombana, et nous aza na l'avons kimia. très souvent dit, Mpe biso n'est tolobi pas yango le nyonso, bâtiment, ni les lingomba chaises, ezali mais nous babatima te, qui sommes kasi assis ezali dessus, nde la bato maison oyo de Dieu bavandi est une maison katikati wana. vivante. Bango nde bazali ko constituer ba oyo mabanga oyo na bomoi, mpe bazali kotongama mpo na bakoma oyo ndako na bule na Nzambe. Na nzela na yango, ba sacrifice oyo malamu na Nzambe ekoki komonisama. Ndenge nini Nzambe akopambola biso soki biso na biso tozali kotutana na makanisi na biso? Bongi na biso tobwakisa makambo oyo nyonso. Ntango mosusu tokoki kozala na meme situation que David. Aliaki kaka lipa te. Me bolingi nayebisa bino eloko nini amonaki na kati na ndako wana? Amonaki epe oyo na Goliath, kosalelaka 1 Samuel 5 verset 1 Samuel 21 verset 9. Atuni nganga Nzambe, yo ozali na mbeli moko te awa? Abi ete ngai naza kaka na mopanga oyo oyo yo obomaka Goliath. Mpe ye azwi yango mpe akei. Mpe visite na ye place wana ezalaki na sens na yango. Ye aliaki mapa mpe nsima na yango azwi mpe mopanga oyo Nzambe apesaki ye, mpe yango mpe ebombamaki wana mpo nete ekoka kokata motu na moyini. Omoni banzela na Nzambe? Bato bakokaki kovanda wana bamona kaka ba critique akoti bango baza na esika moko te na ensemble ata na nzela ntango bazalaki kokata ntango nkolo azalaki kotambola na badisiple na ye kuna na champ de ble. Me nani yango akokaki kosambisa? Soki moto moko akokaki kosambisa bato, ezali ye moko Nkolo. Moto moko akokaki te, azali na makoki ata moke te ya kosambisa. Nani yango akoki koloba ete yo kuna Ngai nde nazali kompetant na makoki ya kosambisaka baninga. Kasi soki yo ozali na nionso te na makanisi na oyo ya liloba, yo oza kaka na oyo ezali kaka lettre ya pamba, yango ekosalisa yo te, ekosalisa yo ata moke te. Tozali mpe awa na mokolo na Pantekote ezali kozela biso, mpe bamayangani oyo lokola biso tosi tolobaki yango. Toyeba ete Nzambe nde ebongi ete atiama na esika na ye, mpe toyeba ete Na ndaku na Nzambe mutu na mutu azala vraiment na ko se sentir à l'aise, mutu moko alela lela te, mutu moko te ba tungisa ye, ete biso nionso tout tokoka kopambolama, moko na moko azala lipamboli mpo na basusu. Yango nde ezali ndenge oyo liloba oyo Nzambe apesi biso, mpo nete Nkolo ye azwi responsabilite na baoyo nyonso bazali na molongo na ye, ye moko, mpe moto moko te azali na makoki ya kosambisaka to ya kosambisaka to kokondanaka baninga, kasi eza kaka moko oyo azali mosambisi, kotalaka Jacques 4 verset 12. Mpe ye moko nde alobaki na biso nyonso oyo biso tokoki koloba. Boyebi ete Saba ezalaki mokolo moko ya bule. Wana Bayuda bango batiaki yango ezali mokolo na, na bule mpo na Nzambe. Me oyo azalaki nkolo na Saba ezalaki nani? Mpe to nani yango moto atatolaki, proclame, saba oyo ntango azalaki nano lokola Jehovah? Ye Nkolo azalaki kati na bango. Ye Nkolo ya saba azalaki wana, ye Yesu Kristo. Boyebi ete Nkolo azali kaka moko. Yango nde Bible etatoli biso. Nkolo azali kaka moko. Mpe nazali koyebisa bino na pokwa oyo na koyebaka yango makasi. Ntango Nkolo alobi ete bateme moko, kondima moko, biso mpe tokoki koloba yango ete Nkolo moko wana kaka oyo ye azalaki Jehova na l'Ancien Testament mpe Yezu na Nouveau Testament, ye nde mobikisi wana. Mpe yango nde ekokisamaki. Nani yango alobaki na champ de ble? Alobaki ete ekozala basemai na bamoisson te mpe hiver na Genèse 8 au verset 22. Non, ezalaki nde ye Nkolo wana alobaki yango, ye nde azalaki katikati na bango lokola moto. Na Matthieu chapitre 12 na verset 3, ayebisi bango ete bino bomonaki te da oyo nini David asalaki ntango azalaki na nzala, ntango ye akotaki na ndako na Nzambe mpe ale mapa oyo ebulisamaki, oyo esengaki te ye alia na baoyo bango nyonso bazalaki na ye, oyo ezalaki consacre kaka na basacrificateur seul. Mpe asukisi na makambo oyo, Mwana na moto, ye azali meme mokonzi na Saba. Matthieu chapitre 12 au verset 8. Ye azali mokonzi na nyonso, mpe meme ya Saba. Bango bavandaki wana na malgré le réponse wana bazalaki kondima yango te. Soki otali moto aza kolanda vraiment liloba na Nzambe, ezala Saba, ezala na bable, ezala na balikambo songolo, ezala na oyo etali kobikisama, ye aninganaka te, ayebi ete Nkolo asalaka makambo nyonso malamu. Bango bazali kolanda manso oyo Nkolo azali kosala. Bango bazwi ngolu na Nzambe mpe bakomi lipamboli mpo na bamosusu. Tokoki ntango mosusu kokanisa yango nde tozali koyemba biso nyonso to na bambula eleki. Ese ngai nakokende epai na Nkolo, naza na maboko kaka ya pamba, nakoki komema ata molimo moko te oyo ngai nateyi. Mpe bino boyebi yango, refrain na yango ezali, Soki ebongaki te tobonga, tozonga lisusu na bomoi oyo, tozonga, tokozwa bomoi na biso, tokomipesa yango epai na Nzambe. Tozali awa na se oyo, toyebi te mokolo nini Nzambe akozwa moko na moko. Kasi motuna ezali ete, soki naye lisusu na mokili oyo, soki nazalaki lisusu na ntango na mokili oyo, nakoluka bomoi na ngai napesa yango epai na Nkolo. Kasi sasaipi ebongi na biso topesa bomoi na biso epai na Nkolo. Tobanda yango a partir ya lelo. Mpe biso tokoka koloba ete, Nkolo, tala bomoi na ngai. Ezala nazala bandeko oyo bayebi yo na bandeko oyo bayebi yo te, namema kaka kimia na Nzambe, ete kimia wana etonda na motema na ngai. Bamisusu bakoki kosala ndenge balingi, wana biso tokoki kososola yango, biso tokoki kososolisa bango yango te. Kasi biso tosengi tozala na disposition ya Nkolo atanke bandeko mibali mpe basi, mpe tokoka kozala na crainte na Nzambe ndenge elobi yango na mokanda ya Efesiens Philippiens 3 verset 15. Toyeba ete kobanga ezali kobandeli ya mayele. Tobanda kosenga epai na Nkolo. Kasi nani yango sasaipi aza lisusu na bobangi Nzambe na ntango oyo? Ndeko moko ayebisaki ngai, ezali vraiment kobanga ete kati na bandimi En tout cas respect eza lisusu te pona kosala pona basali na Nzambe. Mpe ngai nazali kokanisa lisusu te ete bandeko na biso awa bazali lolenge wana, me nakoki koyebisa bino ntango liloba Nzambe ezali kokokisama, Yango ezokokisama na bandimi oyo ya solo. Biblia elobi ete ba anciens, bantoma, fo bazala juge de double honneur, bampaka. Nyonso wana mpe ekoki kointeresse biso mpe lelo. Liloba wana ezali mpo na bato oyo nyonso tu bazali bato na Nzambe, baoyo bazali katikati na Nzambe. Moko na biso moko moko ebongi ete azala na bososoli mpo na mosala Oyo ezali koleka na esika oyo. Soki ndeko na biso Paul alobaki yango na ntango na ye na 1 Corinthiens chapitre 13 na verset 9 ete nyonso to ekoleka, boyebi na biso ekoleka mpe makambo nyonso ekoleka, sikoyo biso tozali banani? Oyo biso tokoki koyeba, koyeba ete liloba na Nzambe ata ememami na, ko, na bapasi, toyeba ete yango ezali makasi mpe na nguya na baoyo bayambi yango na kati na kondima. Biso tozali kotala banzoto baeglize oyo te bato batongi, kasi biso tozali koyoka liloba na Nzambe na motema na biso mobimba, mpe tozali na attitude moko malamu kotalelaka baoyo bazali koteya liloba. Ezali deja mpasi ntango bato oyo bazali koya kotongaka tongaka, surtout baoyo bauti katikati na lisanga. Mutu nyonso ebongaki na biso asunga bandeko kati na mosala. Amen. Soki eza na eloko songolo ya koloba, ebongi na biso toloba, me na lolenge ete Nzambe asepela na makambo nini tozali kosolola, mpo na yango epesa biso na boyokani. Nano namona te, nano mpe nayoka te eloko nini ewuti epai na Nzambe mpe ezali kokabola bato. Oyo nyonso ezali kowuta na Nzambe, yango ezingami na bolingo na ye. Mpe oyo ezingami na bolingo na Nzambe, yango nde nayebisaki ndeko moko, mpe ayaki epai na ngai, abi ete ngai nakanisaki te ke yo okokaki kolinga ngai lisusu. Kasi ngai nayebisi ye, ndeko na ngai, soki bolingo na Nzambe oyo naza komema kati na motema na ngai ezali ya solo, yeba ete ya bomoi oyo ezangi suka, yango nano ebandi te mpe esuka te. Yango ezotalela te makambo na mokili oyo. Mpe namonaki ndenge nini mai na miso ebimi na elongi na ye. Wi, Nzambe alingi biso koleka au-delà ya bamesure nyonso. Bolingo na Nzambe na motema na biso ebanda na mpe esuka te. Na Biblia na ngai ekomami na 1 Corinthiens chapitre 13 na verset 8, bolingo ekosukaka soki moke te. Amen. Na ntina na yango, ebongi na biso tokoka kososola makasi oyo nyonso Nzambe alingaki mpe asombaki na nzela na Yesu Kristo, bango bazali wana mpo na bakoka kobika bolingo na Nzambe lokola baoyo bango basikolami. Oyo nyonso biso toza na yango na posa ezali kati na bolingo na Nzambe. Ezala bolimbisi, bososoli, ebongi te biso to se supporter moko likolo na likolo. Wana na kobengisaka bato na makasi te, non, kasi na nzela ya motema moko malamu, na manso, na batango nyonso. Wana biso moko vrema tobukani na motema, ezali ndenge wana. Tokoki kosenga epai na Nzambe te apesa biso bomoi na sika mpo na biso nyonso, ete makambo nyonso oyo ekozwa biso ntango mosusu ezali koya kokweisa biso, tokoka koloba kaka ete, Nkolo, mpo na nini ngai nakipe makambo ya ndenge oyo mpe natelema te? Biso ebongi na biso tokende liboso. Ntango mosusu tozo kozwa baproblème ya pamba pamba ezokweyisa biso. Oyo ezoyesa makambo makasi ezali ete ntango ozali koloba likambo ya ndeko na limonoko oyo oleki na mondeko mosusu, yango nde esika makambo ezali kowuta. Na suka na yango ezali kaka ngai na yo te nde tokobukama. Wana okomona ete maintenant na ntango wana nyonso. Nyonso Pourquoi moyini faire? azali koprofite mpo na kobebisa Avons-nous nyonso. commis une maladresse? Soki tosali eloko ya mabe, Apportons-la au Seigneur. tomema yango C'est tout. epai na Nkolo, À ekoki. qui cela sert-il d'en parler? Ekosala Je ne sais motuna pas nini yo okende s'il y avait kolobelaka yango epai ya encore bato. ici des pensées qui étaient Nayebi te bonnes. ke soki awa ezali so na Nous avons donc makanisi oyo aujourd'hui ezalaki une malamu. heure très sérieuse. Toyebi Même si yango. je ne suis pas en train de pleurer Ata lelo ngai naza ou kolela d'avoir le te visage directement triste, to je suis elongi quand na ngai même ezali na mawa. profondément attristé dans mon cœur. Ngai Et à côté nabetami de na cela, motema na plein ngai de foi mpe et na de suka confiance. na yango Je ngai suis natondami profondément vraiment na attristé kondima. de voir que nous qui Ngai devrions ebongi na être ngai nakoka très kozala na mawa avancés dans notre vie de foi, nous ntango nous arrêtons parfois nazali sur koyeba des ete petites bomoi choses na ngai qui ya deviennent alors si kondima grandes ezali devant nos kosimba te. yeux Te que totika nous makambo pouvons nyonso plus ya les mike ignorer et les mpe négliger. totalela oyo ezali C'est alors liboso. seulement Eza qu'est kaka venu na le ntango problème. wana Que Dieu nous nde fasse tokotelema. véritablement grâce. Nzambe asala biso ngolu. D'abord, Ya liboso, que nos frères bandeko qui na biso servent ici oyo bazali dans la kosala parole se lokola sentent basali na bien. Nzambe bazala na bazala à Il n'est pas l'aise. nécessaire de les nommer dans chaque prière. Ebongi te ya tout On moment peut otangaka prier pour nkombo na chacun en bango, non. général, Tokoki mpe mais kobondela mpo na moko aussi na moko, pour nous tous. kasi ebongi na biso tobondela mpo L'important, na c'est biso que nous nyonso. soyons Oyo cordialement unis les uns ezali avec les koleka autres ete et tozala na unis avec boyokani Dieu dans moko moko l'amour de likolo na Dieu. basusu na nzela ya Alors, bolingo na Nzambe. toute prédication sera Mpe bonne, tokoyeba ete mateya tout nyonso ekozala cantique sera malamu, bon, koyemba nyonso ekozala tout malamu, instrumental mpe sera oyo bon. nyonso ekoleka Le ekozala malamu. désaccord n'est pas dans la Mpe prédication, kokabwana ni dans les ezali te chants, na mateya to na ni banzembo dans l'instrument. to na Le banzenze, désaccord peut être en nous. kasi Et kokabwana c'est ezowuta là na mitema na biso. qu'il doit être ôté Kuna de nde ebongi ebima olongola Bien-aimé, yango. il n'est pas facile d'être un enfant de Dieu béni Ezali facile te et nous kozala pouvons dire mwana na une chose. Nzambe oyo Si le apambolami. Seigneur nous Tokoloba bénit te soki abondamment, Nzambe apamboli biso mingi, pourrons être biso une tokoki bénédiction kozala mpe les uns lipamboli les mpo na autres. bamisusu. Amen. Amen. Car Mpo na ete ça, c'est la promesse divine. oyo ezali Je te bénirai promese Nzambe apesi et biso, ngai tu nakopambola yo seras une mpe source yo de kozala bénédiction. source ya Selon Genèse 12, lipamboli verset 2. mpo na Si basusu. Dieu Genèse peut 8 nous verset bénir 22. de telle sorte Soki que nous Nzambe devenions apamboli une biso bénédiction pour na les autres, lolenge wana ce n'est ete que à tozala ce moment-là lipamboli mpo qu'il na est misusu, véritablement devenu manifeste que ekozala nde Dieu na ntango nous wana a yango bénis. ekomi manifeste. Alléluia. Si ce Amen. n'est pas encore le cas, Soki alors ezali nous lolenge wana devons te, nous laisser dire les uns aux biso autres, tokoki koloba na Dieu bamisusu, ne nous bénit pas pour Nzambe nous-mêmes azali ou kopambola pour que biso te nous mpo na biso soyons une moko. bénédiction pour nous-mêmes. Otalaka Je n'ai pas Genèse encore 12 entendu cela. 22, Mais biso Dieu nanu toyoki oyo dit yango te, pour que nous soyons mpo na ete une biso tokoka bénédiction kozala pour lipamboli les autres. mpo na bamisusu. Dieu veut que nous Nzambe alingi servions ete ou nous biso nous servions les uns les tosalelisa autres na avec baninga les likolo na dons bamisusu qu'il nous a donnés. na Pas que nous nous makabo oyo servions apesi nous. biso. Ezali Chaque kaka mpo na don biso est te, destiné à servir les yango autres, esalami mpo à na tendre la kosalisa main, à bamisusu, panser la blessure, à faire du bien kotala ete partout epai où bango c'est bazali na possible. kokweya, biso Ce totelemisa genre bango, de kopongisa personnes bapota na que bango. Dieu veut faire de nous. Yango nde eza Pour eloko cela, Nzambe nous alingi avons kosala na besoin biso. Na ntina na du yango, puissant biso toza baptême na du posa ete Saint-Esprit, Nzambe atondisa une, biso na une Molimo Santo. effusion de la Toza na puissance posa tokoka d'en kobika haut, ngolu de la monene, puissance de Dieu puissance oyo ya qui monene accomplit euti en epai na nous Nzambe, ce na que Nzambe nous ekokisama ne kati na sommes biso. pas Yango capables nde de kosala faire. ete oyo biso toza na makoki te, ye nde akokoka Oui, yango. Ezali nous nous dio. arrêtons pendant des années Tozali et nous avons kotelema na ceci et bambula ceci na à bambula, kolobaka regretter et ye à boye boye déplorer. na boye, nde otala Mais ndenge par la ozali kokweya. puissance de Dieu, Me na nguya na tout Nzambe, devient différent. nyonso to Tout ekokoma est nouveau. différent, nyonso ekokoma ya Et le sika. Seigneur Mpe Nkolo pourra se révéler. akomonisa Il a kati na besoin biso. Ye d'une azali na atmosphère bosenga ete dans laquelle tokoka kobika il se sent bien. epai nini C'est ye vous azali dire kose sentir malamu. que si nous, en tant que Mpe frères, biso en tant que nous pouvons bandeko véritablement servir le Seigneur tokoki sans kosalela notre Nkolo propre pénibilité et sans wana kolongolaka makanisi na biso ce qui nyonso, peut éventuellement nous émouvoir, kolongolaka alors oyo je n'ai nyonso ekoki aucun kosala ete doute Nkolo akoka au koagir te. sujet du fait que, Wana je ekosenga le dis ete aussi librement, Nkolo et a dit agir que toutes librement choses katikati seront na biso possibles. mpe makambo nyonso La tu foi en Dieu, ekozala la possible. foi en chaque Kondima na promesse, Nzambe, kondima en na chaque parole, en chaque bapromese promesse nyonso na qu'il a Nzambe, faite na maloba est nyonso dans ye notre cœur. akokisaki, Dieu est vrai Nkolo et fidèle, akokokisa yango. Nzambe fidèle azali à sa parole. solo mpe Nzambe Et azali Dieu moyengebene. menteur doit s'écarter. Oyo La ezali ya parole de Dieu est lokuta notre nyonso témoignage ekolongwa. et ça, Liloba c'est na vrai. Nzambe ezali nde C'est solo. pourquoi Na ntina na le yango, Seigneur Nkolo l'a confirmé à tout moment. akokisi yango na ntango nyonso. Amen. Amen. Et nous devons Mpe de plus biso en plus compter sur le fait tokoka kotalela qu'il la liloba oyo. confirmera. Nzambe akokokisa yango bilaka Dans le na ye. cantique de tout à l'heure, nous Na avons nzembo oyo chanté biso ensemble toyoki de la toyembi kala guérison. te, Mais croyez-moi, boye sosola ete cela fait là boyeba aussi un peu ete mal. C'est une yango mpe douleur. ezali kosala biso mpasi, Quand d'une part, mpo ete ntango Nzambe on azali croit koloba, de tout cœur ebongi na biso ce kondima na que la motema parole nyonso de Dieu dit, oyo de liloba na l'autre Nzambe part, ezali kolobela on doit biso. voir Mpe et bisika assister mosusu comment toutes ces choses ne se ebongi na réalisent biso pas tozo et que kotala nous restons ndenge nini simplement à côté. makambo nyonso ezali Alors, kokokisama te. ça fait mal. Yango ezosala biso mpasi. Nous devons alors faire confiance au Seigneur Ebongi na biso avec tout totalela na ce qui confiance est en nous. na Nkolo na Faire mai notre nyonso volonté, ezali faire na tout biso. ce qui est en notre pouvoir Totala pour oyo nyonso biso préserver tokoki kosala l'unité de l'esprit. mpona ete boyokani na molimo Ne ezala. pas enfreindre le commandement de l'amour divin, Tokoka kobuka bolingo na Nzambe te, mais devenir kasi tokoka une kokoma bénédiction lipamboli les uns pour moko les autres likolo na selon la bamisusu, mesure kotalelaka avec laquelle Dieu nous a bénis. mapamboli oyo Nzambe apesi biso, Afin qu'un jour, na ntina ete mokolo qu'on le dise mosusu ou qu'on le pense, qu'on bakoka le koloba voie, yango qu'on mpe bakoka l'entende, qu'on kotatola puisse yango dire, ete bato baloba là, ce sont les bénis de wana Dieu. bazali baoyo Nzambe Qu'il en apamboli. soit Ezala pour nous mpo na biso comme à l'époque où Isaac lokola a na ntango oyo béni Izaka Jacob en apambolaki disant, Jacob, alobi na ye celui que Dieu a béni, oyo Nzambe il apamboli est béni. ye apamboli meso na seko na Et seko. que Dieu Eke nous Nzambe l'accorde véritablement apesa biso à yango tous na biso par grâce. nyonso na nzela ya ngolu na ye. N'inspirez-vous pas tous Bokoka à un kokatama court na mitema moment ete avant le retour du Seigneur où ekozala mwa ntango chacun moko moke liboso Nkolo répondra azonga, de chacun, moko na moko, où chacun moko na moko sera vraiment en communion akozala intime avec chacun? lipamboli mpe na boyokani na bamisusu. J'aspire, j'aspire à cela. Biso nyonso tozali kotalela ete tokokana Cela kokóma na makambo doit wana, devenir ainsi. mpe yango ekokóma Tout le ndenge reste wana. Makambo oyo mosusu s'applique aux non-croyants, ezali babiso à ba, ba, ceux biso qui te, n'ont etali pas bato accepté bandimi la te, parole de baoyo Dieu pour ce bandimi temps. liloba te. Mais là, tout peut s'écrouler Nyonso ekoki kokwea na bango avec bandimi te, l'apostasie, avec na ndenge la baza désobéissance, kokanisaka avec mabe, tout na ndenge ce bazangi qui botosi existe. Mais wana dans la maison etali de biso Dieu, te, kasi na ndako na Nzambe parole pour l'Église est valable. liloba mpo na La parole de lingomba la yango nde promesse ezali na divine motuya. est Liloba oyo je ya elaka restituerai toutes alobi choses. ete ngai Encore avec nakozongisa, Joël 2, 25. kotalelaka Je Joel rétablirai 2 toutes au verset choses. Et 25, le temps de me bénir nakozongisa où nyonso toutes choses mpe ntango partielles ezali ete cesseraient nakopambola et bino où ce qui est makambo nyonso parfait oyo ezali ya mike pourrait ekoleka, se frayer un kasi chemin. makambo ya bule parfait yango nde Après la pleine révélation de la parole de ekofraye Dieu, chemin na yango. la révélation parfaite de la Emoniseli puissance ya de Dieu liloba ya doit bule na nous Nzambe être mpe nguya na accordée ye à tous. yango ekokokisama na biso nyonso na Amen. nzela na ngolu. Le Seigneur Amen. est fidèle. Nkolo oyo azali Ne sembo, soyez pas découragés. tokoka kolemba te, Ayez courage. tokoka Tant que le kolemba Seigneur te, tozala na pikiliki. parle, il a de bonnes intentions à Ye notre azali na égard. makanisi malamu Aucun mpo de na nous biso. n'est sans faute, mais chacun Moko de na nous moko est sans akoka péché komitalela grâce au sacrifice mosala oyo offert à la Nkolo croix de Golgotha. atalelaki asalela biso kuna na C'est croix ya là que Frère Golgota. Branham dit, Kuna ndeko à un Branham moment alobi donné, na ntango vous ne moko pouvez pas être sauvé bokoki et kobika perdu te en même temps. mpe obunga te. Soit Soki mpe Nzambe abikisi yo, ou bien yo obika na yo te. Kasi biso tondimi ete biso tobikisami na nzela na ngolu, na nzela ya makila ya mwana mpate. Biso tozali kotala na tozotalela Nkolo oyo azali mobikisi na biso, mpe tozali kosenga ye apesa biso ngolu, apambola biso na bozwi na ye ya ngolu. Ebongi na biso tokoka kopesa bomoi na biso na Nzambe mpe toloba ete, Nkolo, longola kotonga nyonso, longola oyo nyonso ezali source ya kokabola bato, oyo ezali komema bapasi, mpe oyo ezali kobebisa, oyo ezali kotonga te. Nkolo, kanga monoko na ngai. Wana ezali lolenge wana nde bandeko na biso ya kala, bandimi ya kala babondelaki na bolengi. Soki tokoloba eloko moko, yango ezala lipamboli mpo na baninga, ete yango ekoka kozala ndenge wana mpo na biso. Nandimi ete, soki nandimi ete biso tokokende kozongisa matondi na Nkolo, tokosala yango na kondima. Ye ayebi mitema na biso, ayebi baposa na biso, mpe biso tolingi ete ye akoma na suka na makambo na ye, mpe tomona biso na biso tokutana na ye na ngolu na ye. Nandimi ete yango ekosalisa, ekokokisama. Amen. Totelema mpe tokumisa lisusu Nkolo. Nkolo, topesi yo matondi mpo na mateya opesi biso lelo. Yo olakisi biso ndenge nini tokoki kolinga yo, kolanda yo atanke bayekoli, totalela yo. Tokoka kozalaka bato bazali komona te mpo na kosambisa baninga. Aleluya! Ezala mokolo na Saba, to na kati na champ ya ble, to kuna to wapi, tokoka kobwaka nyonso oyo ezali na loboko ya mwasi mpe mobali, kasi biso tolanda yo. Amen. Tala maboko na yo epambolami, tala manso ozali kosalela biso. Tala na monoko na yo mpo na tokoka koyoka oyo nini yo ozali koloba na biso. Tala biso na miso na yo, na nzela na yango ozali kokamba biso. Tala biso na molimo na biso, mpo nete yo okokisa oyo biso tokosala lokola oyo mwasi na mosala azali kotala mokonzi na ye. Lakisa biso, sunga biso, tozali libota ya solo oyo ezali lisanga na banganga Nzambe. Ntango mosusu, ntango ya kala, tolai mosika na yo, tozangaki ba boyokani, kasasi ayipi yo ozongisi biso. Biso tokoki kozala na ndako na yo, kobanda na lingomba na yo, o Nkolo. Sosolisa biso ete epai yo ozali kobonga na kobongisa biso ezala ba masanga oyo oyo tozali bato bazali consacre mpe tokoka tokoka kokuta wana mopanga esika nini Nkolo. Tozwi mopanga oyo ekweisaki molimo, moyini. Tika ete liloba na yo ezwa lokumu, mpe tozongisi yo matondi mpo ete yo ozongisi yango lisusu na etumbelo, pa mpo na ete biso totala yango te lokola kaka souvenir, mpe mpo na biso tosala na yango, tokoka kobeta lisusu enemi, mpe tokoka kobeta ye lisusu enemi oyo ye asi alongamaki mpe azoluka toujours ndenge nini atelema. Nkolo na biso, tolingi tozwa loboko na yo etelemi katikati na kondima mpe emonisa mpe yango ekoka kowumela na victoire. Nkolo, remerciement, louange, nkumu, masanzoli ezonga na yo. Pesa biso ngolu, pesa biso mayele, emoniseli na bandeko na ngai nyonso. O Nkolo, tosengi yo. de motema na ngai mobimba. Qu'ils se sentent bien dans ma Bakoka présence. koyeba bazala Que mes malamu paroles ntango nyonso nazali na bango soient elisanga, une bénédiction eke pour maloba na eux. ngai ekoka kozala lipamboli mpo Ici, na bango. tu fais grâce Mpe tondimi ete yo nde que ma ozosala ngolu. conduite Tala ete et omemi mes biso actes soient une bénédiction. na ntina ete Seigneur, tokoka kozala et soient lipamboli. enfin révélé et manifesté Ete et cela en tomonisama, réalité, que tu omonisama as fait ta demeure ete en nous. bato basosola ete yo Alléluia. osali demeure no katikati na biso. Honneur, Lokumu, louange et gloire te masanzoli soient rendues. ezonga na mboka no Amen. mosantu. Amen.